Nake na cuisine, napesi cuisine mobima mbote, biloko nyonso elambelaka mama mbote. Après nabimi nanga libanda, nabi mama nakei te, kokei, nabi mama nakei, napesi sourire ya mama mbote, sourire mama lara ozoseka, elle est douce, lara oseka, yoka elengi, napesi koseka ya mama mbote. Africain soit sauvé, c'est grâce à Bellevue Kande théâtre africain mpe ya Congo eza sauvé na baécriture ya danger. Tomoni filme na lokola nayebisaka bato, tosaka kaka rétrospection. Tomoni bafilme lokola batemps de la fin, première saison, deuxième saison. Tomoni baéducation, première saison, deuxième saison. Tomoni Vonet, la personne vivant avec handicap, comme Bolokoko aza personne vivant avec handicap. Bolokoko aza personne vivant avec handicap, aza na mwa problème, aza problème goitre. Bango nyonso balesbien, bango moko nyonso wana baza wana, basi tu oyo bango tu baloba wana balesbien, bango tout, la plupart batemisapi, bango tout mibali wana tu wana bapede, ocomprendre? Sikoyo baka na mafinga mosusu te, ekoma monotonie, ozo comprendre? Yango wana sala relation ya fille yango wana ya omoni boye, bon, ana batatouage tout consort baborde par rapport à que Babi théâtre eza nao na mabe makasi, faye bosisa nao mabe eza na théâtre, bokokende na parlement ndenge nini? Mais bango mo baza bato mabe te. Akenda fundaka bambanda na nga kaka, akenda funda bambanda na nga. Siko mbanda nga tali kaka te, papa vérité na bimisi tela na kasio na mwa 2 jours, abetaka 2 jours na kasio, balikisa banda na nga ya soda. Si bango moko bato mabe, misolo atongaka autorité morale na bango makasi. Si atonga autorité, nayebi so ya kosakana te, nayebisa yo, atonga fort. Bango tu, bango tu, bango obi te, erreur, erreur, ex eza erreur. Nga soko ofingaka, natali yo, natali na miso, alobi, natali na miso lendi, nabengi bakoko na ye na aborde. Soki kaka kopesi espace, natumbi ezali, na longwe na sele, so natumbi ezali, natiki yo. Sikoyo nayebisa te na place olala, anavanda na toi au fond là-bas, na toi olobi. Merci beaucoup. Naye na bacapture na yo, na bandi mo ndenge olobake osali réputation nga pa ese wana, soki meokaba wana nga nakobenga ese asalanga chantage na biso, nga mpa na ngai chantage elekaka te, nakobenga ese na biso, ese nini, ese obengi ese, nga nakotika, nakobenga sikoyo nani, Sara Mama Kongo, kombo kitoko Mama Kongo na réunion mo groupe Kongo ya Herman Kasongo. Mais ana na problème, akende koluka baretire video ne oyo bapublie ya sex tape oyo ozocircule, parce que ana problème moko. Napesi astuce moko: azwa aspirine na vaseline, azwi na moutarde. Elelo Mbondo de Paris alobi batielaki ye poison e alobi lisusu à haute voix ke moto akoya kofinga autorité morale na ye, mama Muteke, ke aza maudit, azovivre sous la malédiction. Wana Diamba de Paris. Kasi Mbondo tobenga Diamba, tobenga Mbondo. Napesa ndeko oyo Mama Kongo mwa conseil moke. Azwaki conseil, astuce, azwaki ya aspirine na vaseline na moutarde. Cette fois-ci, mama Kongo, yaka ozwa astuce mosusu lobi. Na lobi na oyela yo solution mosusu, po solution na oyela yo ya solution moko ya dobo mpo eyede yo, esalo mpe mwa esalo beloti e biso libala ekufi kufa te, pas de poseke esimbi te elema eza problème te. Bango baza mafinga ti bafingi bongo, eza problème te, eza vite, eza vie, eza problème te. Mais Bijou la Reine, au moins toyebaki libala na ye ezali kafu, surtout toya libala na ye, moto to alia miela alangwa. Oh, nayebi grand prêtre Nzambe, Satan azalaki nani? Ange ya grand prêtre Nzambe esimba kutu te. Oyo Nzambe anoli ange de lumière, hein? Ndenge olingi kasi kofinga te po Jemima Ibele alobi eh awa eza masolo ya bato ya mayele 24 heures sur 24 heures. S'abonner na yo okozwa ba information ndenge esengeli. Mwana mama ya biso na bino 24 heures ya information ya culture na biso kaka awa na micro libre epai ya Jemima Ibele. Voilà, mbote na baye banso bazwi libaku ya kolanda biso na Int avec Samigra Amba. Bozali etuluku ya bato oyo baolanda biso na etando ike na bino e matondo mingi tokotaka na etando ike na bino tosengaka permission te mais boyambaka biso botalaka biso. Un grand merci à tous nos abonnés, famille Libota, oye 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 toujours eh, bango baofinga bango baoloba biso toza toujours eh, na recadrage. Eh, biso likambo différence eza ya mafuta na ya mai. En tout cas, un grand merci à mon boss Ige Tingi. Pourquoi pas aussi ya Willy Musheni 00243 code mboka code mondial Olivier Songanzila na kati ya Windhoek. Pourquoi pas aussi ya Rocky Baransi Basansi diplomate passeport rouge. Et lelo naza na invité na ngai ye nani Teka Maestro Superfi mwana ya ba mama. Et lelo tomona internet eza likambo moke kaka moto aye afingi patrimoine, moto moke aye kaka afingi patrimoine ya maman Bellevue Kondi, la patrona, la poutine de l'écriture. Yango balobi ex ya Teka toyaka kolobela yango. E tomoni lisusu nungu nungu baye kofinga mama Karine Pala vu que na ba propos oyo alobaki e tomeka mpe kosolola yango. Mafinga lelo ekomi lokola likambo moko boye bato balali alamuki nango oleki kaka na TV oye kofinga. E napesi ya Bijou la Reine mbote esika ezwami ye e famille libota mobimba oye oye balobi bateki nganga basomi ndoki. E vome kutu naza ata na nganga ke nasomba ndoki. Montréal Dadju aza na nsima ya caméra. Pourquoi pas aussi Exo Mikebi Maslo Mambote bofungolela ngai etando ike na ngai Teka Maestro mwana ya ba maman super fille. Ebelele! Ebelele! Oh, nazoboki cameraman na biso Exo Mambote nani? Exo Mikebi. Te, Exo te. Maslo Mambote. Mais comment on yaka Mambote Teka super fille? Oh, ya solo. C'est la ndoyi nanga. Ah. Yazo koma Mambote wana. Comment eza Mambote? Mambote Teka super fille. Anayebisa. Moko pasi. Mais kasi swag eza moko ya ba réussite ya moto. Faut ozalaka propre na vie. Po l'air bazwaka défaut bazwaka mampala kasi pour la propreté. Et puis 1m70, garçon 1m70. 1m70. À l'intérieur. À l'intérieur. Ouais. Extérieur de combien? 4m80. Ah. Epelele! Naobanda na hymne national, toi na Sankara, Sankara famille Libota. Merci beaucoup. Famille Libota 316 car président Elombe Faustin Soukari ata aimé le théâtre. Qu'il a donné sa fille Nick Bellevue Kandi la patronne. Enfin, le théâtre congolais soit sauvé par Bellevue Kandi la patronne. Merci beaucoup. Ciao na rutu chama mege na para para. Yepsina bana do dona bana fuba kibongila un bon don cry. Ba memaka moto makeli na bokila te. Nokite akimisa banyama kara mabe koti ba fuba le misini batik ba poso pilipili na tomate la tavares moko. Mais jamais aimé équipe moko nzinzi ba pese miso komona bula zomona ba immeuble zomona ba amer. Roka zomona ka saleté na poubelle. Merci beaucoup na maman Bellevue Kandi la patronne, notre patrimoine. Voilà. Yaza Colta Mangana cuivre diamant forêt équatoriale parc à Virunga. Na koti na ndako ya maman Bellevue Kandi la patronne. Naza na salon. Oza salon. Namoni mbeto, pardon, namoni télévision ya maman Bellevue. Bellevue. Linga no no bando pesa no makolo ya maman mbote po ba Yango fina na ngo poussière. Na yeno na télévision ya munene oyo etalaka Bellart télévision na Candy Star. Na pesi yango mbote. Naboki misu natali bakiti ya kitoko ya cuir. Na pesi yango mbote. Natali salle à manger, na pesi salle à manger ya maman mbote. Na vanda kabo namoni mama azobima na kati ya chambre. Oh. Mama atelemi. Alati mama na pantola danger. Namoni makolo mama. Oyo bobenga makolo poussière, na pesi yango mbote. Na koti na chambre ya mama, natali mbeto mama ya munene. Na pesi yango mbote, na koti na garde-robe, na fongoli. Namoni bilamba mama oyo eutaki Dallas, na pesi yango mbote, surtout bakabelo. Na pesi yango mbote, na ke na cuisine, namoni Bakabelo mama. Na pesi yango mbote. Nake na cuisine, napesi cuisine mobima mbote, biloko nyonso elambelaka mama mbote. Après nabimi nanga libanda, nabi mama nakei. Te kokei, nabi mama nakei, napesi sourire ya mama mbote, sourire. Mama lara ozoseka, elle est douce. Lara oseka, yoka elengi, napesi koseka ya mama mbote. Napesi Bijou la reine mbote, elle est derrière la caméra, pourquoi pas na Rihanna Sole, mwasi Nzambe, mwasi oyo atika mpe bango na défaut, napesi ye mbote. Napesi Raisa Ngoma mbote, pourquoi pas na Sara Malonda mbote. Mituna eza ya yo, baréponse eza ya ngai. Voilà, mituna ezali ya ngai, baréponse ezali ya Teka Maestro, super fille, mwana ya bamama. Touti na filme na biso Suprématie. Voilà. Suprématie ozwaki yango lolenge nini? Po kala mingi te namoni lisusu choix parental ekota kala mingi te na Belara e na Kandi Star, toza na Moboku. Moboku. Bato baotala yango. Kuna. Suprématie, hier natalaki yango te. Nazwaki ntango otala yango te parce que nazalaki na mwa baproblème, et puis après église nazalaki na mwa baproblème mo boye sérieux par rapport ya ngai ya palais. Nazwaki ntango otala yango te, mais fin nango nakozwa ntango yango lelo pour ke nazwa ntango ya koyo décortiquer vraiment film ya Suprématie bien. Déjà bafan bayambaki déjà Suprématie comme il se doit. Déjà Bellevie Kanda ayeli biso makambo mosusu na ndenge ya télévision. Donc Bellevie aza incomparable, incontestable. C'est Bellevie Kanda la patronne. Bellevie, dès son vivante, faut barécompenser ye parce que les monuments. Nayebisaka notre ministre culture et art, mama na biso, namonaki elobi na finale ya Manjabu Talent là, akende korécompenser bapeti wana. Salango mpe pa bato maboke kosala biso énormément plaisir, barécompenser bato maboke, surtout mama Bellevie Kandi la patrona, surtout président Elobe Faustin Sunkari, parce que famille Libota 316, car président Elobe Faustin Sunkari a aimé le théâtre congolais, qu'il a donné sa fille unique, Bellevie Kandi la patrona. Enfin le théâtre congolais et africain soit sauvé. C'est grâce à Bellevie Kandi théâtre africain mpe ya Congo eza sauvé. Na baécriture ya danger, tomoni filme na lokola nayebisaka bato, tosaka kaka rétrospection. Tomoni bafilme lokola Batemps de la fin, première saison, deuxième saison. Tomoni baéducation, première saison, deuxième saison. Tomoni Vonet, la personne vivant avec handicap, comme Bolokoko aza personne vivant avec handicap. Bolokoko aza personne vivant avec handicap, aza na mwa problème, aza problème goitre. Goitre? Ya nini? Problème ya goitre, aza problème. Eza handicap, eza handicap, aza na problème yango. Alandaki mpe filme ya Vonet, edikaki ye yango, mais azoteyama te. Totindi ye na éducation, atele éducation, aoteyama kaka te. Mais sikoyo toyeli bango choix parental. Choix parental. Déjà maman déception, c'est pas Bellevue Kandi la patronne. Voilà, très bien. Déception, c'est pas Bellevue Kandi la patronne. Le ndenge abe bato tu baozela choix parental na limenia nyonso. Makasi. Mama Kioma Kioma, ye aza alpha p omega de l'écriture congolaise. C'est Bellevue Kandi la patronne. Donc sur ce, Bellevue lelo oyo nayebi te, nayebi te, nayebi te. Nayebi te. Voilà, balobi makambo Miss Lolo alobaki mpona bacomédienne na bacomédien oyo bapostilaki à la personne de papa Elombe, maman Nibiasi Biasi, maman Kalunga et les autres, ke bakozwa te parce que théâtre eza nanu mabe mingi, mabe oyo eza na théâtre bakokoka kosilisa yango te. Bongo baboniboni bakende lisusu na parlement e tomoni mpe ke bazwi te, moto ya théâtre ata moko te azwi na élection législative. Ok, nakotya parfum. Problème te. Ok, merci. Namoni Firenze. Firenze. Ya na babien matériel kaka ti. Vanité de vanité. Vanité de vanité. Tout est vanité. Tout est vanité. Wana olobi un énergumène ya Miss Lolo, un énergumène ya Miss Lolo. Énergumène. Un facochère. Facochère. C'est un facochère. Sérieux? Ouais. Oh. C'est inconsciente. Ah. Si. Ah. Ça manque à respect devant les gens. Si. Miss Lolo aza na problème aza na problème familial. Ya solo wana. Po faut aluka no arranger problème ya famille po ayaka na télévision. Il y a des gens boya na télévision po balakisa biso bafacette mosusu, or eza bongo. Na logique baa bongo te. Toi, tu dis que lelo oyo po président na ngai Elombe Faustin Sukari, notre PP, akatani, to président na ngai papa na ngai Caleb Tukebana nde bakatani, mama Ani, président d'Acosta Mukina, mama Kalunga nde bakatani, yo sepeli. Qu'est-ce que tu as gagné? Notre président Werrason akatani. Est-ce que moni bato musique baye balobi n'importe quoi? Bato ya théâtre bambwata to bandoki balinga tolinganaka te. Mais biso na gambe na biso, famille libota, tolinganaka, mais bango balinganaka te. À l'époque là, tobebanaki na fille moko, natanga akombo te, asenga bacapture mpo asala fille na émission. Bakoma bapire, bakoma nini, bazalaka bapire po là tokutanaka na fille, relation tosalaka, ye azalaka asombaka pondo, ebi osombaka pondo kimbuta na matanga na bango. À l'époque, na matanga na bango, tosalaka relation na fille yango wana, tosalaka relation na fille yango wana. Ya omoni boye, bon, ana batatouage, tout consort, baaborde par rapport à game. Babi théâtre eza nao na mabe makasi, faye bosisa nao mabe eza na théâtre, bokokende na parlement ndenge nini? Mais bango mo baza bato mabe ti. Bango moko. Si bango moko bato mabe, misolo atongaka autorité morale na bango makasi. Si. Atonga bamuteke. Atonga autorité, nayebi so ya kosakana te. À l'époque bozala na Nayebisa yo, atonga fort. Po à l'époque obanda ozala na ye. Bango tout. Na ex. Bango tout. Bango obi. Na ex na yo. Te, erreur, erreur, ex des erreurs. Nga aza ba ex lokola banani oyo, pour ne pas citer le nom, pour na respect na bango. Ex lokola banani oyo, ye te, eza ex te, eza erreur, erreur ya frappe. Ex na yo ya Gola lelo. Te, erreur ya frappe, faut loba bien. Erreur ya question na nga. Ex na yo, erreur ya frappe ya Gola, aleki na etando ike mpona kofinga to kocritiquer to kominimiser maman Bellevue Kondi. Aoloba mpenza Belinda, Bellevue te, mais Belinda wana, badire wana nyonso pour ne pas encore monopoliser la parole. Eza la façon dont alinga a échappé quelque chose, mais moi, je sache que anolobela mama na nga Bellevue Kandi la patrona. Nga, mpona mama Bellevue Kandi la patrona, ata tolalaka ndako moko, soki omanke respect, keba na kokatela oso fufu te. Soki olalaka mpa na nga, nayebi so mwana mama, oluka okende ata pa mikebi ovanda, to ata pa Bijou la Reine ovanda, est ce que bakoyamba yo mpe? Je ne pense pas. To pa Riana Chole, so oyamba yo, je ne crois pas. Sur ce, déjà la fille en question, otangi nkombo, mpona ntangaka nkombo na ye te. Fille wana otangi nkombo, aza mal éduqué. Nazwa ntango aide ya conseil mpo oui, à l'époque ila nasalaki erreur à vie, parce que azalaki erreur ela nasalaki erreur à vie. Nayebi sinon mona vie ke nofinga baprésident ya théâtre ebele, nde okomi na ngai kokangama na nga trop. Mike babimaka mona so, napesa mpe Mikebi à l'époque. Mike bafuta niongo na yo déjà, na nafuta niongo ya Mikebi te, faut futa mpe niongo na ya Mikebi oyo bono travaille na chaîne moko wana, travaille, babengani na chaîne wana, babengana ye 4 miri, babengana ye wana, babengani so na ndako mpo ye so bapesi ye mosala, bapesi ye na place olala, anovanda na toit au fond là-bas, na toit. Olobi. Merci beaucoup, merci beaucoup Yannick Teka, mon vieux propre, pourquoi pas na maître Jospin Bonjengo. Ouais, donc sur ce, on va na toi. En quelque sorte, donc aza na problème nanu, donc ana problème nanu ya bolingo, ana problème ya bolingo. Jimmy, napesi yo bambote ngo, bato naotanga Jimmy Limbondo, napesi bambote ba Jimmy Limbondo, mwana masa na ngai, totongaka peti mo biso wana mpe mo boye apeti wana mabe kutu nazalaka mpe na mondo na bitenga, ezalaki nango kaka mwa erreur ya frappe par rapport à game, mais biso soki erreur na biso frappe ekendaka mango mpe na ndenge adobo ta makambo ekangami lo ekangami boye, ekomi sikoyo par rapport à boye, bamessage ezali mwana mai mpena azolela pleuration ke dormez-vous, ke par rapport à babufu moi nteke osali ya psi poke na ndenge mafu bana tofenya mangwaku. Nayebisi ye te, na banda kolinga oloba makambo te, parce que napesaki ye, nayebisaki que le jour yo okoya na télévision pour insulter Bellevue Kalela Patuna, moi je dois passer à la télévision pour t'insulter, pour ne pas insulter, mais pour t'étaler, parce que toute la vérité, parce que la vérité, oui, la vérité blesse, mais ça aide aussi pour lobo changer. Oyo asuki koloba te na bacapture, et puis bandeko nini bana bacapture wana, yaya na biso oyo ya tosala. Aza mpe na capture Miss Lolo ana capture bolingo, aza baza na bacapture. Président Herman Kasonga aza mpe na bacapture na sœur na biso moko ya mokolo, patron na mokolo, pour ne pas citer le nom ya ye, mpo na respect na ye, aza mpe na bacapture na ye wana. À l'époque botisaka mwa nini oyo bakangisanga ti. Bakangisanga. Bakangisa ngai na cachot, donc akenda funanga bambanda na nga kaka, akenda funa bambanda na nga. Siko mbanda nga tali kaka ete papa vérité na bimisi tela na cachot na mwa 2 jours, abetaka 2 jours na cachot. Balikisa mbanda na nga ya soda, afuna bambanda na nga soda. Mboko mpasi eza na sur ce. Mwana mwasi avandi na télévision, alati no bien te. Et puis na conseiller, faut olataka bien. Robe wana okoleka na télévision te, oza mwasi, faut olataka bien. Mais yo oleka te, ofingi Bijou la Reine. Bijou la Reine alataka kitoko, atiaka tioko te, aza soin, ana nduta te. Ofinga Jema Ibele. Mais na bomona yaya aza propre. Ana babavire, ofinga bato oyo baza propre. Ah, Nzambe na ngai! Eza manque ya respect. Ozofinga bato lokola ba Ursile Peshanga, Black Light, Mobutu ke alataka be te. Yo olati mabe na plateau, olati bien te. Olati mabe, eh? Oh, yo finga bato, mais yo moko olati bien te. Eh, petite sœur, pourquoi? Aza quand même grande sœur na yo. Obi? Bolingo ka nde esangisaki. Jeune sœur. Jeune sœur. Ah, petite sœur, maman. Petite sœur te, aza sœur parce te, aza petite sœur. Na âge ya yaya. Na noko, eh, ah, petite sœur na état d'esprit na mokolo te. Nakoza âge na mokolo, na âge na, mais na état d'esprit na mbiaka bana ngwani na état d'esprit te. Ah, petite sœur na nga na état d'esprit eloka petit, mon jeune frère, Zuma. Ah, petit frère na nga na état d'esprit, parce que quand il passe à la télé pour insulter Belvic, pour insulter les gens, aza faible na état d'esprit. Aza petite sœur, mon jeune frère. Donc pour ne pas vraiment tokende gauche droite, elle ne peut pas passer à la télé pour insulter Belvi Kandi. Elle ne peut pas passer à la télé pour insulter Belvi Kandi, la patronne. Tu sais pourquoi? Pourquoi? Parce que bango nde babongo bata linzaka Belvi te. Très bien. Bango tout. Bata linzaka Belvi te. Na autorité morale na bango. Bata linzaka Belvi te. Oh, tout bango tout. Bata linzaka Belvi te. Belvi aleki bango banda awa ti maloyeka na desaka nsima na motu. Na ndenge akidiaba. Soko bango na banda lisuko na molar. Betanga soko boye. Est-ce que okoma? Ta soko koleka Belvi na aleki bango. Ah, Belvi. Mwana moke na lotete na ye. Mama koma koma. Mwana moke na lotete na ye. Hein? Non, yebisa. Mais likambo moko boye, bango baofinga mama Bellevie, pour ne pas koloba moto ya misapi, mais or que moto aboma groupe Simba, moto aya na makambo ya bakilesbienne wana eza mama Muteke. Ye moto aya nango na kati ya groupe Simba, na ndenge Papa Elombe abengana ye mpo na misala wana, ayaka kobebisa bana bato ya basi na kati na groupe Simba. Donc sur ce, nga puisque bamakambo oyo ya bavie privée ya bato, nga teka. Te, parce que bango bayaka te, kai faut koloba yango. Soki bango bayaka, question te, parce que bango bayaka mpo na autorité morale, parce que yo oza communicateur ya mama Bellevie. Komona bato oyo baa bainsensé, bato oyo baza kaka bayaka na TV mpo na les incite, pour insulter maman Bellevie Konzi. Pourquoi ntango bango bayaka koloba, bino bolobaka te? Mpo ani mpo olobaki eza vie privée. Moto ayaki na télévision avandaki, ezalaki nani oyo afandaki na plateau mpo alobaki Bellevie Kandi lesbienne to consort? Balobaka ngo bango nyonso. Bango nyonso balobaka. Oui, bango nyonso balobaka. Bango nyonso. Ezala Miss Lolo, ezala Goitre, ezala bango nyonso wana basaka bemission. Bango moko nano, bango nde bango balesi, bango nyonso nde bango nyonso balesbienne. Bango moko nyonso wana baza wana, basi tout, oui, bango tout balobaka wana balesbienne, bango tout, la plupart bato misapi, bango tout. Mibali wana tout wana bapede, ocomprendre? Sikoyo baka na mafinga mosusu te, ekoma monotonie, ozo comprendre? So tellement nazwa te ocourtoye makambo balobaka wana te. Nga na sivana na télévision mpona esala promotion ya Bellevie Kandi la patronne, nga na tante ya kokobeta lisolo yoki Bellevie boye te. Moi je montable nde bafingaka biso, toasase te koyaka tofingaka bango na télévision te, torecadraka bango mo nde bofingaka bongo, mafinga nde bino moko. Ofingi Bellevie Kandi lesbienne, ok. Mais maman Bellevie, papa azali, mais maa Muteke, papa azala te, toyebaka. Faut comprendre. Papa Madilu mpe ya son. Faut comprendre ke makambo to bafingaka bango mo nde mafinga. Kitoko. Comprendre directement. Comprendre maman facilement. Maman moko nde mafinga. Pozo neti un énergumène comme Miss le Miss Lolo, un énergumène comme Boloko, un énergumène comme Yagola. Ah. Comprendre? Avant na plateau alati no bien te, robe mabe, oseli obe publicité na télévision. Voilà. What the fuck, man? Kasi mpo nga nde nga na coaching na coache je par rapport ya game moni oza boye okutana mpe na riana soleka boye ola ayebi ke oza teka maiso mwa bamare lisusu etuni mama du monde entier fo ozala na toujours na son taibo parfait bien ye atiaka parfait gold oyebi gold. Gold yasalaka sikoyo mélange ya bagold, ba VIP, ba nini, sikoyo ebimisaka solo moko ya aza makasi na solo solo nde azalaka solo moko incontestable. Okomona oyo motu mo bauti tie na formol. Ah, mais solo eloko ya mbwenga asokolaka, asokolaka nga fo sokola nga so sokoli te na sens système te, po nga cop nanga eza nga na de cop nasalaka eza koloba na caro nga na de cop nasalaka. Voilà, tolandi mama Congo niveau aofinga mama na biso Karine Pala. Ah, okoki koloba nini? Mama Congo, kombo kitoko Mama Congo na raison mo groupe Congo ya Herman Kasongo, mais ano na problème akende koluka baretire video ne oyo bapublie ya sextape oyo ezocircule, parce que aza na problème moko. Napesi astuce moko: azwa aspirine na vaseline, azwi na moutarde, azwi na moutarde, asangisi oyo etikali na kocontinue yango lobi. Soki aye asangisi yango, atuta te, asali yango solution mpo aspirine eza aniki yango, vaseline arécupéré yango, asali yango na moutarde, asangisi monini na baplando place eza aza na bavire na scénario na ye, po ata ngai na ye wana nde natalaki yango moye nasala systématique na ndenge ya te, ocomprendre? Nakoyoka kele nazwa mpena baplan wana apakola mpo ekoaide ye par rapport ya game. Donc voilà, comprendre? Donc aza na problème ya kofinga Karine Pala. Karine Pala, tozonga nano na groupe Salongo. Karine Pala akenda Poto mwana mokie wana lepoke, okanga basuki milai ti awa. Karine Pala, napesi bofu na nga mbote, Espoir Pova Musique, napesi Vivienne Mundele mbote, napesi ya Chombe mbote, napesi ya Bienvenu mbote, Baldine napesi ye mbote. Espoir Mpova abenga Karine Pala na Berlin na défilé de mode na Berlin. Pourquoi bato bakekan kominimize bilamba oyo bango balati? Mais bilamba balati wana, tokei tozonga, asali remarque. Ya des gens balingaka remarque te. Eza oui, aza modéliste, asali remarque par rapport ateli ke eza problème te, eza problème te. Le mosusu azalaki na kati ya marché wana, mais na ndenge ata normal, eza mpe komanke baléopard na biso respect na bateni bopesi bango. Toke feti coutumier ya Drogba. Eza problème te. Est ce que toke feti coutumier ya Drogba to toke matanga ya Côte d'Ivoire nde togane tozwa coupe oyo te? Or so batielaki biso babiloko ya bakuba, banini ya bangala, banini mo symbolique, mo barafi, fallait bakende na barafia, mwa rafia mopaila, mwa liputa mopaila. Mais je te jure, et symboliser que culture congolaise mole bakokita boye, babeti bankwala bien, basosi. Soki nayaki scénariste ya makambo oyo, yana beta plan moko boye, mokili ndenge fo tolobisa na toile. Donc alati liputa be, nini, babeti oyo barafia, banini, tokonso bakoti yango po Karine Pala aza capable ya kosala yango. Asali remarque etaki modéliste, mais les gens, comment boko traiter ke azilobi mabe? C'est être méchant et c'est aza na problème nanu, fo aluka nano abala seke aza na problème, babisanga. Aza moto ya mosinzo, baza bato ya mosinzo ese na Mida ndenge boye, Mida na problème oyo boye, aka na piercing oyo bamito awa na Congo, théâtre esimbelaka ye te. Mida ndumba mopono, bolimbisaka mpona terme na retire, na retire ndumba, Mida mopono, mopono. Ozokomona bango baka nayebi te, yo aka na Poto, ngana na Kisasa. Nga kuna censé ocréer ba matière mpo naluka mwa YouTube ekotisa mwa nifeske 100 fois mpo nasala na mwa kofuta mwa palais par rapport à game. Siko yo oza na poto, bino balobaka poto eza lokola paradis, eza paradis ndenge obenga yango ya paradis, kayu kitoko, okosala 90 kayu te, kaka oyaba na TV boloba n'importe quoi. Karine Pala neti mama Congo, Karine Pala bana voyage lelo te, na rappele yo depuis groupe Salongo, mwana moke akanga basuki milai ti awa. Oyo nyonso eza mpe kaka futa Karine Pala. Bokata libanga, bokata melaka parti oyo otinda Karine Pala, tout ça c'est à cause d'elle. Matalana d'autre part ezalaka bien si mère tout osoke Berlin te mère. D'autre part toza baartiste, toza banani te, totekaka bitedi te, totekaka nini, manioko te, eya kwanga te. Toi baartiste, artiste tout lere oke mwa nini par rapport à babouffe, mwa photo, mwa postage na ndenge atusala page ekorécupéré eniati biso mpe torécupéré eh, Karine bana na biso na kati de Berlin wo. Mère, à la prochaine occasion, mpona biki okende susu na production na oza nango, okende susu mikili ya poto bientôt là, tour osoke. Mère, pardon, s'il te plaît, photo otindi nga na video, bwakelanga na poste par rapport à game nde tosalaki, nde tosalaka kaka na basoni evoloko na bandemba. Ozo comprendre, mère, kotika su te. Oza moto ya maboke, pardon, oza moto ato akoma modéliste, wana eza mosala na yo, mais cop na maboke eza métier oyo ya cop oyo banda nango na kibomwana tout. Donc matala na d'autre part ezalaka bien. Nayebi e matala na ya goût bonini bato bacomprendre kovivre po so oza pauvre la, bato omoni aloba n'importe quoi, nako ozovivre, bato bakomonaki ozovivre, opesi Nzambe merci. Po dans toute circonstance, il faut glorifier l'Éternel. Quand tu es dans les bons, faut bato bakomonaki tu es dans les bons. Mais so oza na pasi, kolinga te bato bakomaki na pasi, ça sembla bacomprendre kuku te. Matala na sikoyo, ça fait partie aussi na réussite ya makambo mosusu. Elelo Mbondo de Paris alobi batielaki ye poison e alobi lisusu à haute voix ke moto akoya kofinga autorité morale na ye, mama Muteke, ke aza maudit, azovivre sous la malédiction. Wana Diamba de Paris. Ah, kasi Mbondo tobenga Diamba, tobenga Mbondo. Diamba eza Mbondo. Ke Diamba ya Mbondo te, Diamba ya Mbondo eza ma eza rouge, eza manono. Soki ye napesi ko Manono de Paris, Manono de Paris na problème nanu, arate nanu makambo ebele ya vie, awutaki na makambo ya politike, esimbeli te, aza mokolo makasi, mandefu etonde bu. Kufa mpenza bakwiti. Mais so okufa bakwiti, pas de problème, batie le poison, zwa solution poison. Non, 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 solution poison, non, non te. Oyo ofinga mama Moteko, olobi mabe parce que biso tofinga te. Oyo oloba kaka makambo oyo ya mabe aosala, oyo eya na amema mabe bosoto na kati ya théâtre, oyo bato ne balekaka bafingelake. Soki oye kodéfendre yango, oza sous la malédiction. Malédiction sur base de quoi? Parce qu'il est qui? Elle est, il est, elle est servante de l'Éternel. Elle est, non, c'est monsieur là. Non. C'est Maman Muteke. Ah. Moko pasi eza petit mais costaud, biakazanga Pamela Matondo lapesi. Lelo soso aleki te, namoni soso moko aleki kuna nini ya mboka, soso ya mboka. Mboka. Soso mboka aza makolo mike. Aleki boye. Ya Bijou, ya Bijou aza inspiré na nini yango? Ya Bijou atali siko bamole na ye, atali siko cuisse na bi, naza 4555 fois nabisa. Donc sur ce, lero obeti lisolo ke aza nani, olobi kombo nini, modératrice? Nani? Ma diaconesse. Aza nani oyo? Mama évangéliste asala alliance na Nzambe, moto nyonso aleka afinga ye aza na malédiction. Tozela kasi eya, kasi malédiction eya, kasi so malédiction. Keba, malédiction sans cause ezalaka nini? Sans effet. Mais oyo eza na cause eyaka na effet, mpo mama Moteke moto aye kobebisa théâtre. Malédiction. Ah, na bato mosusu basambelaka kaka Nzambe yango, Nzambe kaka mpo kanda na esila. Kanda esila. À l'époque la, Nzambe akina bakanda koboma bato. Nzambe so koti esprit ya Sodome Gomore, nano beto bato ebele baodaye, bamiss Lolo, banani, bango tout po baza mafinga. Nabisa. Tala, to na repas jour, changer. To na question mosusu. Lelo Bijou la reine aza sujet ya monquerie, baofinga libala na ye ekufi, aolala epa leki na ye. Tomona mpe ya Gabi moto ayaki mpe koconfirmele biso pourquoi badiri bongo bino na bino, bango na bango bacomédien balingani te koya kobimisa eloko. Libala ekufa ou pas, na vie soki ngai na fille wana oyo azoloba n'importe quoi, esimbaki te, tokabwana te. So mpe esimbi te, on peut laisser. Voilà. Ya Bijou, so otali boye, vrai chéri, kondima te, abota ana bana mikolo. So na ndenge ata normal ya Bijou, jamais ya tiaka miliki te, jamais. Bijou ya reine pata akodi asala yango, bango baza bakolo pata. Tala moto nga asalela Sara Bolingo, je te salue ya passant, Jema Ibele, Carmel Ode, la fille ya papa Grâce Temo, anga asala oyo apate nayesango te, pate wana kolinga te, pate akodi ekoboma ya Bijou soki atelemi. Yango ebeta sera yolo bacancer. Kasi oui, aza yango ntina maboko, ntina makolo. Tomoni ya Bijou so otelemisi awa, tonton, papa, garçon aza na 500 sa vie, so amoni ya Bijou, akolekise te. So amoni ya Bijou, akolekise te, akoaborde ya Bijou. Lobaki ya Bijou ataliki bana nga par rapport à respect na nga, atali boye te, tonton, c'est bon. Mais ya Bijou, libala ekufi, ekufa te, pas de poseke, esimbi te, welema eza problème te. Bango baza mafinga ti bafingi bongo. Eza problème te, eza vite. Ya bato nyonso. Eza vie, eza problème te. Mais Bijou la reine, au moins toyebaki libala na ye ezali kafu, surtout toya libala na ye, moto to alia miela alangwa. Oh, nabi grand prêtre Nzambe, Satan azalaki nani? Ange ya grand prêtre Nzambe te, esimba kutu te. Oyo Nzambe anoli ange de lumière, hein? De la babaka de la to dele matondo Raisa, de la to dele dele. De lumière. De De lumière. De lumière. De lumière. Ange de lumière, voilà, ange de lumière, azalaki ange de lumière le plus aimé na grand prêtre Nzambe. Esimbi te, grand prêtre nayebi te yo tellement sikoyo osali mama badobo, olesi bango likala konki yosala de la lumière te, de la lumière pola ezala na kati wana par rapport à dobo. Omongi obenga tya parfait ya tya parfait, yo tya, yo nde tya po yo ambuye ngai, yo tya, yo ambuye nga, okomona esimba te. Babwaka ye na scénario, akende asala mokili mpe na bato nde acréa sikoyo ka Babilona, acréa les Abakweti, acréa bango mpo esimbaki te. Siko pourquoi pas ya Biso aza no mbenzolo, soki esimbi te, akotika na ye mpe uele valise na mosu, akozwa mpe tonton na ye moko boye, akoya susu, torebandi lisusu libala, eza permis. Toyei kaka, tosali kaka nini ya divorce, tosali kaka divorce, uelema eza problème te. Mais eza yango synonyme ya mafinga te. Boye kofinga, est ce que ya Bisu kuta bala boni boni bino boloko mobali nanu te, basente mpo mobali oyebi ete mobali yango te, basente yo oyebi mobali nango te. Nazoyebisa yo ka tantu bru mwana ayebi ta papa na ye te. Miss Lolo nano obali te, mais ofinga moto abala. Fille oyo atanga natanga bomisolo abala, ya botiboti nde kaka 6 soki 7 soki 4 banda na papa, papa abala te. So bofinga moto abala, c'est inconcevable, c'est être méchante. Eza kozala ndoki ya personne. Or bino boasense kutu moninga abali, mais difficulté eza par rapport à nini? Mpona nini? Mpo bino bandoki ya théâtre bokoti rancune bo batio, mais bino monono bobali te. Biso papa azali, bolimbisa nga, biso papa azalaka mpena azali. Mais mpo ozala na sere yango à l'époque, opekisaka ye bagene, akoma obalusa yango na molangi ya bofar, asala émission, omela. Et puis eza manque à respect devant bafan. Et puis bafan yango bozwa boka mitema mabe. Nga soko ofingaka, natali yo, natali na miso, alobi natali na miso lendi, nabengi bakoko na ye, na aborde. Soki kaka opesi espace, natumbi ezali, na longwe na scène. So natumbi ezali, natiki yo sikoyo nayebisa. Tala, amona babiloko na tike na corbillard, nayebisa yo, akemona mosusu bandeko mo mosusu boye etikami oyo kaka teka nga na nga mike boyebi baplan oti nga aza nga na nga moto ya identité, nga na garçon 600. Ah garçon 600. Ah garçon 600. Akutana nango bandeko nde mosusu ata eh, oteka pene alo alo oza na ndako yo osaka nango soki okimi nga une semaine olobi te nakimi te papa obela bonga nayebiki papa obela nabi papa obela s'il te plaît. Mike wana tovandi na mike tozose nde tobanda oseko toseka na bi papa obela désolé. Soki aye nga na ye na bacapture nana soki aye kaka na ye na bacapture ye na bise nanozele kaka soki afingi Belvi kandi na ye soki nde na ye boye naozele so aye lisusu nakoboma ye. Moni kasho akangisa ngai boya lokuta ya montre, moni montre oyo janvier asalelaka video janvier, boluka mpe luka janvier akoexplike ba makambo oyo. Janvier nde janvier moto asalaka video so cette fois-ci ngai mona misali video lelo soki ofingi su Bellevie naye na bacapture na yo na bandi mo ndenge olobake osali réputation nga pa ese wana soki mikokabwana nga nakobenga ese asalanga chantage na biso nga mpa na ngai chantage elekaka te nakobenga nakobenga ese na biso ese nini ese obengi ese nga nakotika nakobenga sikoyo nani Sara Tola ako Sara Tola leki bofinga Sara Tola na lukute bozo bademo sikoyo sekonde sikoyo naobanga napesi kaka bamatière oyo Sara Tola parce que peut-être mike babi te boma moto Sara bolingo je te salue à pas ça. Sara lobi non ne fais pas ça. Oza mobali garder toujours l'unité personnelle nga no garder personnalité na pour ne pas kosala boye mais ye sikoyo ekomi koetali Bellevie Kani kofinga Bellevie Kani nga na kofingo te mais na korecadre yo et puis nakoya koetale yo po alela nga na bacapti mosusu papa tu sais eh nga mona mituni nabi ezalaki ya robo mpo nayebi te Nzambe amisike Nzambe amisi mpo Nzambe apesanga mpena systématique moko boye nayebisa nasala mpena gestion mpena kitoko kitoko obi napesa mbote napesi Bellevie Kandili na patron na mbote napesi bachambre ya Bellevie mbote napesi bakiti ya Bellevie mbote napesi bilamba ya Bellevie Kandi mbote nake na restaurant napesi restaurant mobima mbote naye na bureau napesi bureau mbote nakoti namoni clim napesi clim ya mama mbote nabimi na clim natala mama azoya mutuka mama napesi yango mbote mama kiti alati talon kitoko ya motane napesi talon ya mama mbote makolo ya mama oyo bofingaka makolo poussière ngai te ka nalemboli yango nazwi mafuta oyo babengaka kenzo ya première qualité ya mbila napakoli mama nango napesi yango mbote natali mama alati Versace ya danger ya pamba pamba te napesi elamba mama alati mbote mama alobi te teka nakei e tournage kota na mutuka tokoti na mutuka na mama tokomi na lie ya tournage namoni bandeko tu bamama Milo babijou la reine mama Lea Ndaya bamarie Jeanne Bolole bakibimbi bastudio Androi bapaster patron batonton pe bagesho rocambole napesi bango mbote papa Alain Mamba napesi mbote natali boye kamera etala ngai napesi kamera ya mama mbote apres nazongi na ngai mama nazongi yabi te kazonga malamu mama aseki bafosi te koti napesi bafosi ta mama mbote ndeka tuta toloki likolo ezalaka na libaku te mais mokolo akutanaka na libanga nde akompanaki likolo eza na libaku ndeti ya Gola sikoyo lelo kompanaki likolo eza mpena libaku na ye so ye na ye kaso ya te nalongwa nde na limete oyebi balobaka natanga kombo ne te me natangi kombo mpo natangi kombo ya Belinda oyo aza patrimoine te afundaka na kombo oyo ya ndako oyo ngai na nobengeli nde toko te na na kombo na nobengeli te kombo na nobengeli te kombo na amoureux te oyebi pays oyebi club mobo eza na Paris ezaka Lille. Club à Lille. Club à Lille. Ezalaka Lyon na Lille. Lyon, Lille, na Paris Saint-Germain, na Toulouse, na Napoli, na Naples, Napoli yango wana na te Napoli te o. Kasi ezala Naples. Te Napoli eza kota ba nini kuna te ebeta Bundesliga wana ebeta ba Paris, Lille, Lille, Lille. Voilà. Lille. Lille. Merci beaucoup bozalaki etuluku ya bato otala biso. Pardon, s'il vous plaît, napesa ndeko oyo mama Kongo mwa conseil moke. Azwaki conseil astuce, azwaki ya aspirine na vaseline na moutarde. Cette fois-ci mama Kongo yaka. Ozwa astuce mosusu lobi na lobi na oyela yo solution mosusu, po solution na oyela yo ya solution moko ya dobo mpo eyede yo, esalo mpe mwa esalo beloti. Voilà. Beloti bafossette tukungwa kobala suka nini, beloti bafossette. Beloti bafossette mafu ebana tufe nyama ngwaku po ye mpe naza mpe na kimbongila. Tala kimbongila ya mabe siko ya na babavire. Tete, émission de esilaki. Oyebi loka Tortue Ninja. Te, émission esilaki. Un grand merci à famille Libota, famille Libota oye oye oye, bango baofinga biso, toza toujours na recadrage e basangisaka mafuta na mai te. Différence na biso ezali ya mafuta na mai, ekosimba te mpo mafuta ekozala likolo, mai ekotikala na se. E bateki nganga, basomi ndoki. Esa pasi. Ah, merci mingi mpona bafeti baliaki makolo ya soso. Un grand merci à mon boss Hugues Tsundu, maman Chantal Yende Pumbu Mayende. En tout cas, pourquoi pas aussi à nos réalisateurs oyo baza na basima ya bilili kuna. Napesi bino bambote, bambote, bambote ebele. 1 million de fois madame Esimbo, la référence de la monnaie, maman Charlène Mwadi Tambwe. Pourquoi pas aussi la belle, la grande dame, la belle Béatrice Tambwe depuis Belgique. Merci na bakoli nazwaki. Famille Bota, toaka na problème moko te. Awa famille Libota nde balobaki ke baparfum ezoya, mpo babi mikolo telema oye na idéologie ya baparfum. Au cas de bordure, otuti baparfum, babiloko botindaki déjà kitoko kitoko, pepele. Donc so na récupéré yango déjà, bakotianga na plateau awa, tozala yango baparfum ya marque. Donc soki totuti bordure, natuni otya Zara, ozwi Zara. Soki onono totya mwa millionnaire wana, otie dobo. Soki olingi otya mwa nini, otie. Mwa Fera nini, otie. Soki olingi otya mpe Yuri, otya Yuri te. Totya mpe na Yuri. Yuri totyango pourquoi? Bato bazoinsultaka, soki insulte makasi oyo, ozwi nde Yuri, otie lii Yuri misaka sur la formule parfum na mauvais souvenir na bano tengo 1000 francs. Voilà, émission na biso esili. Bosabonner massivement, bolike, bocommenter, bopartager. Matondo mingi na bino bonso. Ezalaki ngai ya bino Samigra Amba, la Cléopâtre de la presse congolaise. L'actualité nous oblige à faire des analyses. Kimia ezala o mabota ya bino. Bisous, bye. Na micro libre, oza libre, loba ndenge olingi, kasi kofinga te, mpo Jemima Ibele alobi e awa eza masolo ya bato ya mayele. 24 heures sur 24 heures, s'abonner na yo, okozwa bainformation ndenge esengeli. Mwana mama ya biso na bino, 24 heures ya information ya culture na biso, kaka awa na micro libre, epai ya Jemima Ibele.